merci beaucoup. Tokutani lisusu na rendez-vous na biso ya mokolo na lelo. Topesi bino merci na confiance oyo bozo sala biso bozo landa masolo ya mboka à travers émission Nabino. Merci Nabino Batbozo Landabiso na marché central, na marché liberté. Merci Nabino Batbozo Landabiso na Ngamajo, na Ba Congo central. Bino Batbozo Landabiso partout na Kinshasa pe mokili mobimba na bandeko ya Doudou Montiri télévision. To pesi bino merci na kei mbalamoko kopesa ba titre oyo. Et retenir l'actualité na mokolo malelo, dépassement budgétaire à la présidence de la République. Le conseiller spécial du président de la République, Marcelin Bilomba, l'homme à 50 notes techniques par semaine, révèle que Joseph Kabila a 2500 gardes du corps, si pas plus, aux frais de la présidence. Il est à la base d'une grosse partie du dépassement budgétaire à la présidence de la République. Et puis, crise politique, FCC cache, la Cinco offre ses bons offices. Diffamation et incitation à l'atteinte à la vie humaine. Sélé Yalagouli traduit Augustin Kabouya en justice. Et puis, les consultations pourraient se prolonger jusqu'à la semaine prochaine pour permettre aux délégations des provinces d'arriver à Kinshasa. Yangwanande, batitre, ya actualité na biso. Ya lelo na kobeta masolo wana na moko ya cadre ya SID maître Moussa Kayembe mbote na yo. Mbote maman journaliste. Okomi quand même malgré Mboula ndenge Kinshasa komaka après Mboula mais on répond quand même na invitation na biso. Ah bon, il faut tout ça la makasi mboko ezala kaka mesana beaucoup mesana. Bon, basusu pe bako mesana. Bisosito mesana kala na tongo. Alors bon Mboule Betty tout ça l'effort pour toya to partager ensemble et to commenter actualité et te répondre surtout na souci à bandeko bazali koyoka biso mais toujours na minute muke oyo pesa kanga ya bandeli azobele la gouverneur ya ville ya Kinshasa. Kinshasa ezali na ba district Minei. Alors, bana changu bakolela. Parce que tango makambo kendara malamu, bayaka kaka na bandeko bakambaka. Soki makambo pezo kende mabe, bakendara kaka pa bandeko bakambaka. Tozana pasi pona nzela. Surtout ndenge Mboula e bandi boye, atako beti na mingi tena Kinshasa, mais tozali na problème. Nzela ya Sekomaf et kufinde kokufa nzela ya kokende Kimbanzeke et bebinde kobeba nzela kuna na sep ezalité banzela na ifale babongisa nzela ya mokali ezalité ekufi nzela ya kokende mapela ekufi donc tozana nzela te lelo population ya Tchangu eza population moko neti enclavée. Donc nzela totika lango kageza boulevard Lumumba atayo moko ndeko gouverneur to lobate chabiso pe na kaye to mona pe ke nzela esalami mais tozo mona ke gouvernement oya yo ezota la population ya Tchangu te comment nzela lokola ya sep bakobimisa mosolo bungi utakala mais en attendant tozo na situation oyo compagnie monene pe dépôt monene ya oyo tobengi essence sep ezakuna petan hôtel na songe nango ba hôpital minene mibale mobimba hôpital ya ndeko mwana mboka Mutombo Dikembe hôpital ya Roi Baudouin mais okota kaka na hôpital yango déjà yo moko tango tali nzelo monique bobika pété. Non, je pense que il faut bosser là quelque chose pour que population a un moyen pe ya ko sauter ya ko tambola pe to komi ko sauter ba mama ba komi mikolo mais moyen saté par rapport à nzela balobi natanga ki bande komsu ba komi que pont ya nji les a en danger que bandi ko bukana mais nzela sa moko pono kende aéroport au katsa pont
pokende njili okokatisa pont okende masina okokatisaka pont wana okende kimbanteke okokatisaka pont wana nzela eza moko na population oyo vraiment toza nango na Kinshasa mpona kokende na aéroport international toloba boye il faut katisa kaka pont moko. Non, je pense que politique na bango il faut pas revoir yango mais lokola bango nanu batu bayali biso toza bato te tolobaka na bato keno yo longwa kuna biso toya te biso tokokoma kuna ntango tokoganye baélection oyo ya solo tokoorganize na mboka mais lokola nde ye moto azali wana toyebisi eke ndeko sala na lomango ke congolais azwa quand même nzela oyo eza na compétence na yo nzela eza te salela biso mwa bakilometre ya banzela bongisela biso baplace ndenge mbula ebeti boye eza nde mazipa eza na banzela mais congolais oyo anyokwamaka kaka chaque jour bon biso mosala na biso ezali ya kopesa mbela nayebi ke baservice na ye bakokomisa yango mbango alobi information etambolaka mbango toliki ete baservice ya communication ya gouverneur elandaka biso mpe ezolanda eyoki mbela ya moko ya mwana ntango donc ndenge ye alobi boye seke bana ntango ebele balobi na nsima na ye. Maître Muza, tomoni basango baévêque à l'œuvre week-end mobimba kino lelo basango bavandi kimia te babandi kovisite baparti en conflit tomoni bango epa ya ancien président Joseph Kabila Kabange tomoni bango epa ya président ya SID Martin Fayulu tomoni bake primature tomoni bazokende. Est-ce que okanisi nini na mission wana ya bons offices ya baévêque? Mama naza na esengo pe na tondi na esengo oyebi ke lobi tokendaka élection atako ndeko nanga na bandeko aye mususu bazuzu na bandeko ya FCC babebisaki élection mais soki tokendaki élection wana oyo congolais asopaka makila na ye oyo congolais insistaka po tokende na élection wana eza parce que tozalaka na constitution ya kitoko te parce que yoyebi mwana mboka ancien sénateur ndeko Kabila aorganisaka baélection te na ngonga oyo constitution epesaki mpe to insistaki tokendaki élection parce que bandeko basango basungaki biso mpe nayebaka lisusu mokolo yango ntango bato babeleli ke accord esigname koleka 0R ezalaki lokola Léopard atie mongete na stade congolais nyonso azalaki na esengo vraiment nazopesa pasteur oyo ya biso évêque oyo ya biso papa episcopo nazopesa bango longonya mpe na lopoto na koloba encouragement na minute oyo congolais misu etali epai na bango parce que oyebi basali loko ya malamu d'abord bakei bamoni mwana mboka ndeko Tshisekedi bake bakutani na mwana mboka ndeko Joseph Kabila bakei pe bakutani na mwana mboka Martin Fayulu. C'est-à-dire que souci oyo bango bazanango ezali souci ya peuple congolais tofinga te tant oyo ya kofinga eleka tosana posa na yango te oyo kuna okiroluka boy oyo okiroluka boy te. Je pense que bazali na cadre autobengara na lopoto mission prophétique basa évêque épiscopo ya biso balingi de bomoto ya congolais abonga pe baza vraiment na encouragement ya congolais nyoso oyebi tangu mwana mboka président ya SID coordonnateur ya Lamuka mwana mboka Martin Fayulu a déposé plan ya sortie de crise a présenté yango na congolais pe na mokili mobimba lobi problème ezali entre FCC cash o basalaki libala ya mbindo na biso bandeko ya Lamuka to vande sika moko mais lokola problème ezali crise na mboka ekomi crise partout ezala yo mama ozali na presse eza crise pona yo po ozali koyoka bandeko mususu ndeko Michel bako menacer ye olobi pona nini yoki oloba makambo ya télévision alors que boza 4e pouvoir. Donc nyonso ekomi crise na Congo pe alobi bandeko oyo bazali neutre médiateur abelelaki papa episcopo
papa pasteur, bandeko ya SADC, bandeko ya Nations Unies, bandeko ya Oya, Boya, Bosunga, Congolais, pour alingite Congolais à continuer konyoko. Token na ba élection oyo ya mabe. Mutu nyoso ezala ndeko ya FCC cash, ayebike ba élection za mabe. Ezala mutu ya lamuka, ayebike élection eza mabe. Ezala ba oyo ba votaki te, lelo kuto ko benga bango baloba ale kende kokweya kuna ndenge bana kisasa baloba na ko voter te ngana matonga na votaka babi magate. Donc ozomona ke crise ya légitimité zali. Donc ngana zali ko pesa bango longonya. Pena tongo nyoso sona na muki na kosala losambo po ete ba piso episcopo na biso ba sala musala pe nkolo asunga bango pour que ba congolais ba oyo bazali na lopoto to bengaka les parties prenantes na crise ba kutana ba solola pena nzela ya masolo na bango to sala ba réforme to bongisa makambo ya seni bana mboka mususu constitutionnel pe to bongisa makambo ya sécurité ya mboka na biso bana mboka mususu babandi ete démarche wana ya ba évêque ezo circuiter ba consultation ya président de la République bakanisi ete il fallait ba évêque bazela attaque président koma na suka ya ba consultation na ye azonga na population ndenge alobaki asala discours na ye a conclure abimisa ba résolution ya ba consultation na ye après nde ba évêque ba continuer na ba na ba démarche na bango. Maintenant le président de la République a sollicité bango mbala moko ba bandi au moins te keza moi tozoluka nzela oyo ya malamu pour que to silisa crise Congolais azo souffrir. Pe souffrance ya ba Congolais be episcopo ba ebiango. Souffrance ya ba Congolais ba pasteur ba ebiango. To sala lolendo te. To tika makambo biso na Congo toza biso nyoso toza ba professeur. Ata au sala économie te oza professeur économie. Lokola yo sala kaso oza na mwa meya na yo na poche, otangi za 500 francs, yo moniki yo za professeur économie. Mutu nyoso azali professeur ya droit. Mutu nyoso atoka ina stade de martyr, mutu nyoso akoma entraîneur. Ya bo entraîneur oyo ache joueur pour la nité. To luka solution. Na tango batu ba telemi balobi ke solution tozali ko luka. Pe tozali ko sala manso ete crise oyo to bima na crise mabeza wapi. Est-ce que yo moni ndeko sénateur Joseph Kabila accueilli ta consultation? Est-ce que yo moni ndeko mwana mboka Martin Fayulu akomi kuna? Yo moni mwana mboka Tshisekedi akutani na moninga na ye ya coalition? Mboka eza na bulu yeke. To lukate ke to aggraver situation parce que biso toza ba professeur ya droit constitutionnel, parce que biso toza ba professeur na culture générale, parce que toza ba professeur na politique ya mboka te. Congolais politique o ya yebi lelo ezali ke mboka ekufi. Congolais lelo azali professeur ye moko parce que monike mboke kotambola malamu te mama. Na yebi so yo azali 4e pouvoir. Poya touti ko lobali kambu ya nzela awa. Nzela ezate, koli ezate, classe ya bana ezate, oboye ezate, nyoso e baby. Mama donc ba évêque baké au bon moment. Encouragement tant tozo pesa bango boye peuple congolais. Ngana sepeli pour le temps na kobima bande ko ba ko ebisanga papa. Pesa message tango yo kende kuna loba en tout cas basango batika te ata bango bayokela biso mawa. Oui, bazali na cadre ya mission na bango, pe tozo pesa bango encouragement tozala humble pour na Congo. Total ateke parce que mokanda oyo ezali ndeko boya sali parce que oyo ndeko boya sali tolobate na oyo wana za mabete te. Biso banso et puis démarche na bango mamoli misanga na 2 secondes ozomona ke batali bandeko ya lamuka batali bandeko ya FCC batali bandeko ya cash na nzela ya bakonzi to représentation na bango pe baso sala mbala mususu oyo bazo kende mwa musika l'inclusivité ça dit que ko bwaka moto te oyo kuna to longola ye oyo kuna to bengana ye to ko bongisa te so to bengani basusu mais ce qui te vandi ton dimi biso nyoso te mboke tambola ka boyete to sala ba réforme pe ba réforme autant to kolela butu moy eza oyo kuna ya parlementaire oyo ba yebisa ki biso ndeko mwana mboka yozali député kende ko sala ba réforme na parlement lelo parlement komi ngai oyo qui sont pour qui sont contre te wana to boyi mais to ko kutana na ba médiateur to ko
sala makambo ba évêque baza parmi ba médiateur au bino bondima qui na plan na proposition ya plan de sortie de crise à défaut ya Union africaine donc ba médiateur na ba évêque na biso moko ba koki ko offrir mama ezali mbela mwana mboka tango sali proposition ya sortie de crise amonike problème ezali FCC cash problème ezali lamuka na katikati za ba élection ya mabe oyo tosalaki na mboka donc ba évêque ba koki ko sala musala na mais basala te pona nini poto bwaka kimbela tolobi ba pasteur tolobi ba évêque tolobi communauté internationale basala te pona bon c'est quoi mikoleleki omona ki mwana mboka Martin Fayulu akendaki na Brazzaville oyokaki bandeko mosusu ya FCC bakendeki oyokaki mwana mboka mokonza mboka akendaki pe na Brazzaville donc ozomona ke toza na besoin ya inclusivité wana toza na posa ya partage ya pouvoir te mwana mboka Stéphane Banzuza asungi biso na motuna na masolo ya mboka benga na 081 32 44 245 topetinda message na WhatsApp na 081 32 44 245 na masolo ya mboka benga na 081 crise et comme kozwa moi solution moi lueur d'espoir pour l'apaisement ya crise plan sortie ya crise et comme komona na démarche bon omoni ezali proposition oyo ndeko Martin Fayulu asalaki ezalaki proposition c'est-à-dire que makanisi na ye oui na ndenge basango bakoti makambo yango ezali avancé ok ba avancé ezali toke na deuxième sujet ya lelo dépassement budgétaire tolandaki ministre Sele ya la Guli oyo kutu apporté déjà CG il y a UDPS plainte parce que tozo kamwa pe politique yango lelo ekomi kaka bakofingana banini vraiment tozo kitana semingi na Congo mais tomoni que ministre azaki vraiment touché apporté déjà plainte likambo ya diffamation a reproché yango CG ya UDPS mais maman na likambo eza dépassement budgétaire olandaki ozaki moko ya parlement ozape mwana mboka ozolanda masolo yango ndenge leki analyse na yo vraiment na ndenge ministre ya finance a etalaki masolo nyonso tu ya dépassement budgétaire eza des dépenses wana ya présidence wana l'équipe ebele te bon d'abord na koloba na ko s'adresser d'abord na ndeko na ngai Augustin il faut tozala humble toza na posa ya kofinga na te oza maloba na o mais toza obligé oyamba ba appel il y a pas de problème maman oh bandeko bazopipe alors benga donc nalingaki naloba ke tozalaka baadversaire politique démocratie oyo toponaki eza na baprincipe nango mpe toza na ndenge babengaka na lopoto toza na baleson ya kopesa baninga te mais moto nyonso na bomoto na ye ayebi ke kolobela motu mabe kofinga to koporte baaccusation moko eza grave ezala malamu te c'est-à-dire que okoki komona ke yo olobi eloko te mais ntango déclaration wana lobi ekoki kopelisa mpe moto soit parce que bacomprendre yango malamu te ou parce que fond nango ezalaki mpenza malamu te je pense que ça peut komema mboka na situation moko eza ya malamu te donc nga personnellement na dénonçaki bapopo wana mais ezo engagé au terme nango na compréhension nanga oyo nazwaki namonaki yango malamu te et puis nous devons tout simplement éviter moi baarrogance moko politique oyo kosalaki ekobongisa makambo te tozo traverser moment oyo ezali très difficile mpona mboka c'est-à-dire eza même pas moment ya campagne oyo nyonso bato basala na campagne lelo ezomonanaka eloko moko esalami te eza libungu donc faut tozala humble toluka plutôt ndenge nini congolais akoki kozwa espoir ya vie parce que en face de lui aza na obscurité molili ezali et sur le plan politique et sur le plan politique et sur le plan social et sur le plan de la sécurité donc azo se retrouve te mais tant tozongi na nzela ya dépassement tolandi débat oyo esalami d'abord eloko mosusu ezolakisaki mboka eza na bulu yeke nayoki bandeko ya
présidence déjà baza ben dabika bango na ministre ya finance mais baza na coalition pe baza na gouvernement ata ko gouvernement molelo ba congolais ba yebake et ça la lisusu ata conseil des ministres donc mboka etelemi parce que batu moke troisième semaine conseil des ministres ça na ba chiffre oyo ba pesi biso maman to committee ba congolais ba répéter ba kan sapete ke na kei côté musute 14000%. Ata la classe na évité so ba congolais basi batanga koleka ya modèle wana déjà soki komi 100% boyebi ba problème nini oyo bokoza na ngata na foyer 14000%. Bon to ke dira ba détail musute mais soki déjà moko est commis déjà na 14000%. Donc aujourd'hui 100% on multiplie par 140. Non, mboki kotambola boyete. Mais puis tant que ministre a pesi, ezala ya solo, ezala ya lokuta. Mais au moins, il y a une responsabilité à finance, il y a l'État congolais. Mais tout le monde est mosusu conseiller aye alobike makambo yo lobi ba chiffre yo pesi, il y a lokuta mais mboki kotambola te. Mboki kotambola mabe. Nyuso wana coalition FCC cash. Il y a un rappel spécial, a bien produit 50 notes techniques. Mais il est monté. Biso le babo et toyebi le côté. Toyebi que gouvernement de la République n'est Kambakamboka. Mais tant que ministre bapesi yo finance. Batu bayeba lobi que yo makambo yo lobi à lokuta. Mais procureur Azawa. Procureur Azawa. Ministre ya finance baye ba démentir rien et puis awuti wapi na parlement ata ko parlement moza ya bulu yeke mais awuti kaka na parlement bato basalaka mibeko c'est-à-dire que na mibeko bango basalaka baso respecter un côté mais tina nini to vandi na mboka donc mibeko za ko respecter kaka soki chauffeur azala nzela odi yo o sali mauvais stationnement mibeko za ka wana ba chauffeur bazala ba to protéger ba moté oyo basali mibeko balobi ke mbongo ya leta oyo ko salela yango yo olekisi osu mosolo yango wapi ça dit que vous violez même loi budgétaire vous violez même makambo wana nyoso mais mboka nini oyo mama entre-temps ba secteur rebelle zolela enseignement ezolela to limbola bana kisasa na mwa moke ba dépassement les alliés ba primo yo ba kopesa bato notamment donc bino boko sala oyebi ba fonctionnaire baza na retard ya paiement bino ba futi bino te mais côté mususu prime ezoleka pe comité na ba montant ya pourcentage ya bongo bato ba kolela salaire salaire ya malonga te c'est comme si secteur moko eza privilégié kaka présidence de la République ça dit que ça na bato oyo bango fu baza na mosolo bana na bango batanga kelasi soki abeli ambulance ye kozwaye biso basusu population bazala bato oyo ya konyokomaka nous ne pas de sous-hommes nous ne sommes pas des sous-hommes et les gens doivent avoir pitié de cette population donc il faut continuer à être et mon ami pour le que FCC cash bakosala le côté pe bakokoka les sous-souté mais boya bozala humble tout fanda to bongisa place oyo tomoni ke yango nde memi biso na situation lelo pe to avancer maman nga nazali susu na 50 ans peut-être te liboso na ngai yo pe peut-être oza susu na 50 ans te mais nous avons des enfants oyo bazotanga lelo l'avenir de demain pour le Congo biso bakoloba na biso ke bakongolais oyo bakufa bakoloba na biso bakongolais oyo bakufa mais tozosala nini mpona bango tozobebisa mboka yo omona wa balobi mpe pléthore na cabinet ya président de la République donc motango ya bato eleki ebele mais ça justifie maman eka moselo te bandeko oyo nyonso bacombattre les combattants parce que toza bapoussin nous avons combattu ensemble bacombattants lelo baza na mosala te bokino luka mosala wa ministre nini ya FCC kozwa bamatako baza na coalition mboka eza na kimia te bainvestisseur baza wa investisseur baza moninga na yo te mama aza moninga combattant te po aya na mboka akotala est-ce que na mboka te mona azokende sécurité eza malamu est-ce que likambo boye eza malamu est-ce que likambo eza akoya kobwaka mbongo na ye te
sont restés ici, ou les peu d'investisseurs au bazar, ah, bah, ça peut souffrir. Bah, ça peut souffrir la situation politique au Tozanamo. Mais tant que yo, au sali, lui, il y a 47 ans. Bah, le biga, bon, il y a kaka, vanda kaka wana. So, ok, la tombe, ok, aussi ça, la licence, ma pêche, pour kata matiti, pour faire que la peau, quoi, yo, mais est-ce que moi, comment on développer, non? Il faut satisfaire tout le monde. Non. Nous disons, Montuna na masolo ya mboka. Benga na 081 32 44 245. Drope tinda message na WhatsApp na 081 32 44 240. Montuna na masolo ya mboka. Benga na 081 32 44 245. Drope tinda message na WhatsApp na 081 32 44 245. Tozo signalé bandeko balandike lelo connexion eza mobulu bino baibo mesana kotindela biso ba message na nzela ya WhatsApp vraiment connexion du moins na Vodacom de to salela kango ezo permettre te donc beaucoup tinda message kaka normal soit ba appel maître Mouza samedi o ezoya jeunesse ya PPRD FCC en général et aux ananzela lobby samedi on eza lobby pour soutenir constitution balingi te balobi faut respect à constitution UDPSP parti na bango ya coalition yepe aux ananzela lobby pour soutenir consultation. Est-ce que penza makanisi wana ya kozana nzela au même moment pour na soutenir makambo moko eza vraiment parallèle moto coopératé la Kinshasa mama etalinga na ni bango baza mwasi na mobali yo lingi to batambola bisanga bango baza mwasi na mobali basa la coalition basa na libala coalition o elaxi ba limite na ngoti mais so existe ti siko yango na peut-être ba yeko basa la balingi basa la marche wana et puis c'est un droit garanti et ça droit est garanti to ça peut le régime d'information sur les lobes de quoi perdre ba lobike to zo que no ça la marche mais ba komi mukanda na bango na hôtel de ville ba informer parce que vous avez besoin d'autorisation sur les bandes de pèse va salir mais parce que vous avez besoin d'autorisation ba ko informer biso to sala ki pour la mine boyo des conséquences ba gaz lacrymogène de quoi la biso pe oyo to zo kunda pour la unité nationale ba to balobike on le reçoit ba to bani baloba pour la constitution mais ma beza et tali bango parce que na libala na bango alonde ko bengi biso wapi pe kombo na onani oui ndeko motuna na yo toba mwa makasi po tozolanda o maître Mouza Kaende en tout cas maman makambo mboko pasi pe sono pure mesure tozola mukapasi ezobakisa mapasi ezobakisa donc bisengo ya mboko eza mpona parti pris donc bango nde babénéficie jeunesse na biso eza pasi eza kaka pasi mpe maro nambazokelaso merci ndeko wana ezalaki makanisi ya ndeko azoyela pasi alobi mboka bato bazosouffrir bato moko kaka bazobénéficie misusu bazobénéficie te alo ndeko bengi biso wapi motuna na yo ngani papa David oui papa David obengi biso wapi naza na monga fula oui papa David motuna na maître Mouza allo papa David en tout cas papa David azoloba lisusu te akei voilà maître bakobima bango nyonso tuna nzela moto ekopela baza ba jeune peut-être bakosurdoye bango na mwa ba 6 000 ba 5 000 mais baninga mosusu oyoki ndeko auti kobenga biso awa azolela bi bazose retrouver te mboka mama bon lokola biso tozwaka mwa moyen ya koleka na nzela ya radio na bino il faut tosala yango kolinga mpe mboka yango wana ntango
ozomona elenge mobali azoloba ozoyoka tonalité. Donc aza mpe na posa alela mpona mboka yango. Finalement aza moto oyo soki balobi na ye ke bon yo ozokende ata na Papouasie obando pepe na bondo kopepa na yo ose pour fike na suka sanza ozwa mwa eloko na yo ondima na ye metala mboka mbeni kono mboka pepi na dekri moko moto azoloba aza na espoir te aza na espoir ya vite mais mboka ekobonga na nzela ya ONG te mboka ekobonga na bassociation oyo biso baressortissant ya boye oyo biso ya soutien ya boye oyo biso boye te mboka ekobonga na nzela ya bakambi ya malamu mpe na nzela ya politique ya bato oyo tokopono mpenza na ndenge ya solo mboka ekobonga et puis nous avons eu droit ya kosurveiller bato wana mais qui sauf soko oza fanatique okoki kondima lelo ke mboka ezotambola malamu c'est possible. Ça c'est la réalité que nous sommes en train de vivre. Voilà pourquoi par moment dans le Baka bandeko yo bazana passerelle ya pouvoir bayoke la peuple mawa pe bazala na komi ki tisake bango moko lokola bamonike makambo zo tambola malamu te biso toza na besoin ya ba solution oyo ke ndenge to bana lingala l'état ko pesa biso parce que la biso ba spectacle en zela te connexion za mabe connexion vraiment bandeko bazo bunda nazomona wa me connexion banda lobi bango bazana eza mabe. Maître Mouza olobaki peut-être en passant makambo ndeko Michel Koyakba pour avoir fait son travail à dénoncer makambo eza malamu te ministre d'État à se plaindre à porter plainte à Fundi heureusement qu'ils en ont na niveau ya CESAC réaction na yo attend que moi na mboka poto suki ça émission comme na suka en tout cas le col la constitution oya biso et puis si bino ba journaliste pe ba lobi la bino qui vont aller pouvoir ezali cours et tribunaux azana oya ye oyo kuna ba institution bo ezana oya bango oyo kuna za boye bato na bato baza na indépendance na ndeko asosala mosala botika ye tranquille moto aza na droit à l'information eza garantie na constitution na kaka po eza makambo ya minene il fallait pas loba non donc tolo babani tolo bakaka oyo ke dépassement esalami tolo bakaka ki oyo congolais azomona bien tolo bakaka makambo ya so de mouton soki tolobi makambo mosusu wana déjà mabe non information eleka tosalaka badébat soki omoni ke likambo wana balobeli yango eza malamu te l'état pesa droit de réponse na yo mabe soki moto akei kofinga so moto amemi na tribalisme to akei na baincitation à la haine mais likambo ezali na tina pe elobami na kati ya parlement pe ndeko journaliste asali commentaire ekomi problème te mboko eza ya biso mboko eza ya biso nyonso moto abangisa moto te biso tokoencourager pe topesi ye soutien na biso bakongolais nyonso pe bapesi ye soutien esi etamboli bakongolais nyonso bayebi nini ekoleka me nzambe akosalisa ye pe akokontinue kosala mosala na ye malamu. Merci ndeko Mouza tobanzi ete ezalaki mpe maloba na yo ya suka bandeko balandi vraiment nazomona bapele ezokatana eza indépendamment ya volonté na biso connexion banda ntongo mbula mpe ndenge ebeti toza na Congo pasi na pasi kaka oyo ndeko Mouza alobaki tokomesana bulu yeke. Merci na balandi nyonso ya masolo ya Congo tokutani mbala ya sima na pesi merci na ndeko Stéphane Banzuzi azalaki na régie na pesi merci na Moro Njambe lelo ye muta assuraki caméra. Merci na bino bolanda biso na Dudu Montiri TV na nzela ya YouTube internet tokutani mbala ya sima matondi Ngomo Kengeli Leo